Mbote na bino bandeko eza bino mama Arik Lungushembo TV azali awa na sengi na bino kaka bokota kota bomi abone epana ngai oh nana koti te yebisa ya yebisa leki ozo sanga kokota komi abone pa Mariette mbisi ya kotumba liboke lituma nyonso ezali ya mwasi ya mobali kota mi abone na Henriette Kilungushembo TV masolo eza wo masolo eza kitoko na pesi mbote ba bizu na nga nyonso na bato nyonso bazo support nga na musala na ngai ba bizu na bino oyo nani pa koti te yebisa papa yebisa chéri kota na chaîne maman Henriette Kilungushembo TV masolo eza kitoko bomi abone bokota kota bokota kota oyo boke tchalobi l'air Tu sais que c'est ça, c'est ça, c'est ça, c'est ça, c'est ça, TV. Ça, wabino. Boko kuta masolo ba histoire vraie. Boko kuta ba conseil. Boko kuta kolamba. Surtout kolamba, moi na moi si. Istu kolamba. Bino ba jeune fille, bozo bala. Bozo ke mabala sika. Soki boko tse pa Henriette Kilungushembo TV. Bomi abone. Boko kuta nyonso ezali. Oye baki kolamba te. Makelele. Pose. Mbisi ya kotumba. Lituma. Nyonso ezali. Boko te pa mama Henriette Kilungushembo. See you, bye. Abonnez-vous.